Ebandeli ya semaine la mwesika nyonso bozuli bakwa kolanda magazine pro Congo ya mokona lele surtout pour na bino ba mama. Ngai borelo luzolo na lela bino na ndenge ya kosakana te ezali mwana bino. Toma tana bino na kati ya vue formation mokona lele papa ba mama mbote na bino. Lelo lundi 7 mars 2022 président de l'Assemblée nationale Lemboso Ayambaki Denis Kandima ya seni pena délégation o akenda ina bango kuna ba détails. Na commentaire ya ce meeting. Président. Lundi 7 mars 2022 kuna na palais du peuple bande konanga iboti kanep sabino ke le président de l'Assemblée nationale Christophe Mboso asili ko ya mana cabinet na ye ya musala le président ya seni mwana mboka Denis Kandima Kazadi Oyo azalaki accompagné na ba membre ya bureau na ye pe ya plénière ezalaki na cadre ya collaboration entre institutions Oyo mibale na quelques heures ya rentrée parlementaire ya koeba ezalike masolo na bango ezalaki mingi mingi pona kolobela processus électoral na likambo etali bongo loi o seni azali kozela na assemblée nationale enfin ya koyeba ko accomplir mission na ye na bobimi na bango le président ya seni Denis Kandima Kazadi atalisi na poisa molai ya bozindo ya masolo na bango. Et vous savez le rôle que cette institution joue non seulement par rapport à notre désignation mais aussi par rapport au travail proprement dit, notamment toutes les questions liées à la loi, c'est à ce niveau que ça se fait. Et c'est dans ce cadre-là que nous sommes venus voir le président de l'Assemblée discuter de la collaboration qu'il y aura entre nos deux institutions. Vous le savez sans doute, la CENI conseille le Parlement en matière électorale. Et puis il y a bien des choses qu'on peut discuter avec les autorités parlementaires. Yakoeba ezali ke beaucoup tanina bango ezali na cadre ya collaboration au CENI azali na yango na ba institution mususu ya mboka kutu mikoleleki boutaki komona ba kondi ya CENI ko yamba na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi pe na premier ministre Jean-Michel Samba Lukonde Kenge lelo na président ya Assemblée nationale lobi kuna e kozala tour ya institution nini avançons seulement polobi e koleka lelo. Na meeting na ye na ville ya Bouende na province ya Tchopa, président ya SID Martin Fayulu wa Sengi na Ram. Eba na kozongi saba kredi tope mbongo ya bakongole oye iba kiba detay na commentaire ya se meeting. Liboso ye tuluku ya batu o ba reponda ki prezon na mbela na ye boye bake le président ya SID Martin Fayulu Madidi. Asala ki meeting na ye kakandenge ezala ki previ. Pona samedi 5 mars kuna na ville ya Bouende na province ya Tchopa. Awa sikoyo bozo anenge nini bana ya Bouende bayaki ebele pona koyoka. Ba verite o yo l'homme de verite des urnes amemela ki bango. Awa bondi melangai. Eko makinde likambu ya nyata moninga pesenga pardon pamba. Pour ça, il y a les soldats du peuple et les kakindelo. Namalobanaye, le président Martin Fayulu abandaki nanu nako remercie bana ya Bouende. Na lolenge bafota kiye massivement na 2018. Alobela ki pe likambo ya condition ya mabe oyo bana ya Bouende bazali ko vivre na yango. Avant alobela ba election ya 2023 pona kosukisa. Na likambo etali bongo taxi ya ram epayi wapi. Azali ko senga bazongisela ba Congolais ba crédit na bango. Yango wana bomoni. Nangambo ya biso toko sala makasi po ba election wana ezala ndenge balobaka na français transparente ba manifestation ekoya même wana boende soki boyoki mot d'ordre botelema monsieur nanga azalaki na seni ye na camarade na ye basengezi ba yibi ba dépenser près de 1 milliard de dollars. La moitié wana e pa ekenda e yebanate. Au moins 500 millions de dollars. Mais Totiki Bangoboye. Est-ce que c'est normal? Monsieur Alingeti ya IGF. Azali alobi ki azali kolanda bato wa iba mbongo ya leta. Botu na ye mokolo nini ye akolanda nanga na basengezi pona mbongo ba depase na seni. Bomoni bina moko
lokolo lenge nini bana ya bwende ba bibongo na koyamba oya bango les soldats du peuple boy ba kenyon se le kaki kitoko pe elengi kaka ndenge bomoni na bilili kasi bosengeli koyeba ete les soldats du peuple Martin Fayulu Madidi azali kosenga na IGF ayeba nanu kolandela bakonzi ya kala ya seni oezali bongo Corneille Nanga na vice president na ye Norbert Basengezi na lolenge ba baki bongo na ko gérer misolo o ba tiaki na disposition na bango pour na belection ya 2018 dossier oyo tozota la pe tozola ndela avançons seulement polobi e koleka lelo. Le secrétaire général ya parti au pouvoir est Augustin Kabuya zali bongo ko séjourner na Mbujimayi wa pepai aya mama ki tire ki toko epu ya sala ki meeting na installation ya ba comité fédéraux ya IDPS ya Mbujimayi volingi tuka asale bino lema oyo ndenge kaka alakaki ndenge pe asalaki descente ya secrétaire général ya IDPS Augustin Kabuya na Mbujimayi mukolo ya samedi 5 mars 2022 oyo yeyo azo kitana avion délégation eyaki kozoye très motivé ba drapelé ya IDPS ko pepa likolo ebongo pona kobima na aéroport population oyo répondaki présent ba boyaki ye amata na mutuka donc il faut atambola na bango makolo makolo ti na lieu prévu pona meeting zela zela entouré na ba kombata oyo ba tondisama ki na sengo ya koyamba secrétaire général ya parti politique na bango et bongo place ya meeting ta la population yaki ko répondre présent na luya lunyoso ezwaki maloba Augustin Kabuya apesa ki ba na Mbujimayi félicitations na ndenge ba yamba ki ye alobela ki pe mémoire ya ba martyrs ya IDPS na Mbujimayi oyo bazalaka toujours ba victime ya justice na intolérance ya régime passé a profit Tagi Pemba la moko ko installé à comité fédéraux ya IDPS ya coin oyo wapie pay et comme chapoté pay ya Jean-Paul Mbweboué asi pona o etali candidat gouverneur ya province oyo Augustin Kabuya aliagi lolé mopenza c'est-à-dire a lobela ki ango mingité pona ko ebisa batu ke IDPS to union sacré a koki ko imposer candidature ya mutute kasi oya ko postuler pe a gagner belection yende a rozala gouverneur pona kokumbela masolo pona ko sukisa asengi na bakombata nyonso ya Mbujimayi bazala vigilant et puis bazala toujours bomoko pona ko permettre na IDPS a gagner ba élection en 2023 et surtout président de la République Félix Tshisekedi azala na majorité parlementaire. Remise et reprise de l'établissement universitaire PEB Institut supérieur et Salemaki Mukolo lelo lundi 7 mars 2022 na IEC. Ba détail na commentaire topé na reportage ya Saro Mawiti. Ndenge kaka ezalaki annoncé na ministère ya ESU que après levé ya grève ya ba université na ba institut supérieur public ba kosala pe malamo ko ba remise et reprise ya ba administrateur ya IEC, ISTA, ISP pe misusu na yango ba reporter ya Pro Congo Magazine ba kitaki na institut supérieur de commerce IEC na Mokuse po na kota la ndenge nini ba remise et reprise et ko lekana ba bandaki nanu na kota nga arrêté ministériel oyo pesi bango ningisa ko kota na fonction même ça bana ya papa moko na mama moko baswa na rapé après ba yaki kokota na ba bureau pona ko signer ba document d'entrée pona ba fonction kasi mutu oyo senga ki ba sala remise et reprise aya kite suite ya état de santé na ye mais e salemaki quand même après wana ba yaki kobima ba tamoli inde inde ti na bureau ya suka oyo pona ko installer secrétaire bota la ndenge le kanaki. Lokola ambiance ezalaki au rendez-vous na IEC ba tu oyo pe bazalaki présent ba kangaki munokote ba solola ki bo na micro ya Pro Congo. Bomoko IEC mutaka bolate toza la famille ya monde to sengi pe nzambe abate la bino bokamba biso na bonzambe to boyo omaraba nini tozo bozongisa eloka to bosenga ensemble. Biso Pro Congo Magazine, to tombeli kaka ba membre ya bureau ya IEC ya Sika, ba bonne chance et belé, mosala kitoko, surtout pour na année académique oyo, et kozalelo komoko ya kitoko. Surtout pour na ba innovation, ya ngonde ba étudiant nyonso ya IEC, ba za kozela.
Fondation Mère des Opprimés, Balia Kina Borfelin et Orphelina Siloé, na occasion y a sorti officielle na Bango et Salibaki. Moukoyo a dimanche 6 mars 2022, c'est meeting pour na ba détail. Et Salami avec impact na idéologie yangonini sortie officielle ya fondation mère des opprimés formop na mukuse o etambisamaka na madame Tirsa Bawaila bakisela ye la jaja de la presse congolaise na cadre sortie officielle na bango bakitaki na commune ya makala ko assisté bana bitike ya orphelina Siloé na cadre kaka ya emonu vivant awa sikoyo botala bino moko ndenge nini ba mama kine sengo na bana ya Siloé. Lokola na formop nzambe liboso nyonso ebandaki na losambo ya mbo ya kotalisa tina ya kokita na bango na esika oyo na maloba na ye madame Tirsa Bawaila autrement dit mama Boboto atalisaki ete kokita na bango awa ezali na yango kaka mpona kokabola muke bazalaki na yango na bai bazali na bosenga nde na yango batambolaki maboko pamba te kasi bamimelaki bana ya Siloé basaki ya loso basaki ya sikre ba huile ba ji pe biloko mosusu ya ndenge na ndenge ezalaki pe occasion mpona bana ya FOMOP ya mama Tirsa Bawaila ya kokabola mwa repa na bana ya Siloé kaka ndenge bokoki komona na bilili kolia pe komela ezalaki agogo feti ya kana kutu ekosa. Bondi melangai bana ya Siloé bazalaki touché pe batondisamaki na esengo ya komona geste oyo bana ya FOMOP basali mpona bango kutu mwana oyo bozali komona na bilili adindami na ye mama Boboto neti kaka bakende elongo na suka ya manso boyoka communication ya fondatrice ya FOMOP toza na éducation toza na santé toza na entrepreneuriat na kati ya fondation na kati ya entrepreneuriat toyebi kende komusu akokozanga mosala me biso tokoki olakisa ye ndeko okoki kokreye pe et loko boye po o s'en sortir soit to okipi ko lakisa indeko awa basala ke loko boye net ba ko sala ba yaourt bani on peut aussi montrer à quelqu'un à kompe ko gagner mbongo na ndenge na yemoko bit na biso eza vraiment ko aider nanu liboso eza karate o total mbongo et tout eza nanu ko aider eza nanu ko fongola bande ko mususu o ba vanti na bandako mayele ke awa soki na sala tape loko mo ya mukie ko sunga ngai kasi ndenge bozali ko sala boye nani nde aza na sima na bino il y a personne qui derrière moi sauf Dieu. Donc nous avons besoin de simanga parce que yende muta pesinga makasi ko créer fondation oyo yende muta pousser ngai ke sala yango et puis avant na sala fondation je m'étais mis en prière na singa ki vraiment force en Zambé et je sais qu'avec le Seigneur ça ira et tous appena besoin à partenaire. Oui, boyende ezalaka oyo FOMOP bosili kosala mpona bana ya Siloé. Nzambe apambola bino pe azongisa lisusu ya mingi esika oyo ebimaki pe atindela bino ba partenaire enfin ke oyo bosali awa bosala yango pe mpona ba orphelin mosusu à travers la République. Boyende ezalaka avançons seulement polobi ekoleka lelo. Et pesi pasi makasi komo na ndenge babomi elenge mobali ya wewa na komini ya ngiringiri na kombo ya shina rambo epa ya ba criminel moko non identifié Volding ituka po na reportage. Eloba artiste et musicien Bouron Pela eloro nini congolais a sala potango nyoso a vivra kaka na munyokoli. Lelo ba 5 heures na komini ya ngiringiri ndero mobali oyo kombo na ye shina rambo. Azwaki moto na ye abima po na kobula po na moyen de vivre ndenge bazara na bitide ya robi marania ou c'est à dire tongo tongo. A demara pe moto vmm abimi koluwa ba client tango akoma ki na croisement ya baveni ba kanjana kartu a koutana na IST ya ba criminel non identifié ba kitele maman na se yo pe sa moto yepe aliera tout na bango bino ba nani malamoro ba lakisaki munduki a samagite a kitaki na moto na malembe nyoso bango pe ba tomboli moto bazo ke nous recolte na voiture au bandeau que c'est la opération au lieu à zela bango ba pousse la mouquet pour kabele la machine à rambo a résisté qui a ganga qui deux fois malamoro mi bien ba rubina yo kanga munoko ta angwazo linga ganga ya troisième fois ba beta yem bouma malamoro pa yepe le roi na chine à rambo kota yango changi ba criminel ma monique non ba rumna danger ba beti deuxième bord ta angwazo linga ganga ya troisième fois ba beta yem bouma malamoro pa yepe le roi na chine à rambo kota yango changi
pas. Ils ont gagné Namunzu Malamoro à quoi il cao s'il vous plaît. Tellement sangwe panzana qui que babomi wewa, bah tu es belle babima qui pona rotala. Car si jeune oyo, y'a pas mandé go les gazo kumba moto, alobina tala nan nundeko wewa babomi. Apousa na boy, amolige petit frère naï. Matanga Malamoro. Ibandi. Awa sikoyo, atiri nanu go lela pour que abenga fami. Tango pe fami ye, boyo ka ndenge baleli shina rambo na chiluba. La cause ya insécurité. Bakondi à la police, bon renforcer dans nos sécurité dans la ville province ya Kinshasa parce que insécurité est comme les sous ya makasi surtout à la commune ya Ngiringiri et zo ça la liste sous semaine té il faut yo ka ba botoli moto topé ba bomi mutu bino pe ba criminel Likolo ya tracasserie ya ba policier ya ville province ya Kinshasa boye bakero wa moko akataki forme atikalaki nikuna na boulevard du 30 juin pour na bazong selaye mbongo ya versement nyonso oyo ba botolaki volingi tuka po na reportage mukolo nini kibombanda ya ba roulage na ba chauffeur ekosila parce que ça la semaine tero ka kuna ba roulage ba tracasser ba botoli plaque topé ba botoli contact kutu semaine passée le général Silvano Kasongo a attaqué policier moko maboko oyo a tracassaki chauffeur ya taxi po na kosenga ye amende ya 482 000 francs congolais mokoka 420 000 francs 422 000 francs 420. Oyo ya yani nomenclature nini nana le sagoke 400 infraction nini ozali mais contravention muta kufuta 422 000 francs la loi nini Tokani saki ba policier ba yoki mbele le général Silvano Kasongo Tokande waya et tutaki nango libende e bimi Tozali na croisement ya ba veni wangata na boulevard du 30 juin na commune ya Gombe ba policier moko ba yaka kotelema awa pona koveye sur ba mbouteillage ya mwanza o yesale makakotoyo kasi na ba midi ya lelo moko la bango atrakasaki wewa mu comprenez dimension zero suka na yango abotolaki wewa mbongo nyoso ya versement bon dimelanga e koma Nendongo, we walobi jamais, mbongo nanga il faut ebima. Le rola bazaki ko comprendre ete, a lobi bo zela bomo na film Spartakis veut dire dernier numéro. A sambouyate, a kataforme, a tikala na teni adamuna Eva Bujumbura, c'est-à-dire moutakalize, a plein boulevard du 30 juin, na mouy makasi. Babandi kobonde la ye ala tabilamba kasi aboyi bazongi saboyi aboyi binomoko botala ndenge kreye ki mo bange na mbutiage awa na nzela ba policier mayele sili bango bazoe bate basala nini ba botola ba versema kasi yawe wa oyo azali dernier numero meme ba twa mituka ba kitaki pona ba kando kobonde la ye ba kine la gauche aboyi kola tabilamba bazonga na droite aboyi pekaka kolata Général Silvano Kasongo, na le numéro 1 ya la police, le général Amouli, Paul Lukana nouvelle solution pour na belemana mino ya la police. Ndenge bo sale la bakulu na kanya makasese. Ba policier pe, boluku la bango moi quelque part, oyo bokobanda gotinda bango pour que ba renforcer les sous capacité na bango pour musala na bango sur terrain. Ma be makasi. Ma te ya nyonso bo pesa na ba parade, boye ba que etika na ngalango ka sur place. Soki ba bimi libanda ka nyonso na mai. Oyo bazo sala, ezate oyo bolakisa bango. Ba reporter ya pro Congo mat ba kiteki na terrain pona rosala constant ndenge nini ba teki maputa bazali koteka na période ya mois de la femme oyo ekotilaka bango mo makasi je makatembo azali ki na terrain pona bino ndenge kaka
kaka boyebi liputa ezalaka na honneur na moi ya mars pambate ezalaka moi moko dédié na ba maman wapi epai basepelaka le 8 mars ezali bongo mokolo na bango ekoma pe occasion pona bateki ya maputa ko profiter na yango pona kosala ba bénéfice ya ndenge na ndenge kasi tika na ebisa bino pona mvula oyo mapapa nde mapapa veut dire mpiaka na niveau zéro malgré ba arrivage ya ndenge na ndenge bozali komona awa na bilili botala bino moko ndenge maputa etelemi telemi mutako somba zalite kaka batu ya kotuna alors que na période oyo nde bateki ya maputa ba profitaka pona kosala bénéfice kutu mama oyo bozali komona na bilili ye atekaki lopango na likanisi ya kobakisa marchandise kasi depuis pe asomba marchandise yango wapi batu ya kosombele biloko yango oyo kutu azali deja kolela sor na ye pamba te liputa kutu azwi te eske pere kozala makoki ya kobetisa ye tour na kapela bino moko boyoka bango ndenge nini bapeseli na mikro ya pro congo mag makamusu ya mboka oyo basalaka oyo akosala te bao basala oyo akosala basalaka te tala mona misi ya lopongo na tiyana somba biloko nateka biloko etekami te bakonza moko na ye bakate so bazalaka na bomoi to bakufa mpo batama bajourne de yafa babonango ya feti te feta monene ya basi mwasi fo azala na lokumu parite azali ya mwasi mwasi azala na lokumu basi totangi misala basi baosalaka mbele baosala me na mboka oyo mwasi akomaneka ala legere bongo eza te aza te tozo comprendre te mpona nini papa na biso tele biso na makambo oyo eza nini eza nini tozo vivre na pasi mpona nini hein toyebi te lobi soki bapapa bakobimisa biso toyebi te maputa koto basombi te moyo yakobimisa biso ekozala nzambe vraiment atalela biso likambo oyo papa fati mpe atalela biso likambo oyo tozokoka te vraiment boyi etali sike mpiaka ezali makasi mpe elati bakongole lokola sonzo na elamba na yango ekozala malamu mingi na bakonzi ya leta botala nanu likambo ya condition de vie ya bakongole pamba te makambo nyonso ekomi kokomela bango kaka pasi boye ete vraiment bobongisa nanu mpo bakongole bameka mpe kosepela ata moke na vie avanson seulement polobi ekoleka lelo bakangi simo kuluna oyo atungisaka population ya masina pe asopelaki mama na mwana na ye mai ya moto epesi mpasi makasi mpe baziki nzoto mobimba jemaka tembo mpo na reportage tozali na komini ya masina précisement na susiati ya jemi ya pascal mwana mobali oyo bozali komona nkombo na ye simo ayebani na ndenge aliseki te na komini ya masina na komini ya kimbateke kutu azali maréchal ya ekiri arabe ezalaki semaine passé jeune oyo bazalaki na mama na bango babandaki kotambola esika mpe bawutaki eyebani te mbala moko abimela bango ndenge nini bakoki leka na mabele na ye na divagation alors que soki bolandeli simo azali ni chef de riz ni chef coutumier kasi abengi masina mabele na ye atia bango vuya abotola bango batelefone akangaki kutu mwana mobali oyo mpe na mapapa lokola jeune oyo abandaki koreklame ematisa simo kanda abwaka misu mopanzi amona mere moko batekaka mwa ntina ye na mapa na ntongo de sorte ke bayaya bamela bazwa mwa courage ya énergie na journée akenda inde inde azwa nzungu amai ya moto aye kobwakela bango mbala moko ye na mere na ye bazikaki botala ndenge abebisi moninga nzoto epui display ebebi kolongwa na ye wana akitaki lisusu na se kaka na komini ya masina akutana na matanga abimisa mama na trouble mpona kolobaki alingi na ye komona matanga na quartier te na yango la polisi ya jemi ya pascal batiaki ye maboko na mikro ya pro congo boyoka ndenge victime na komande ya la polisi bakobiniki nayebi ebien ti abwakelanga mai simo abwakelanga mai ya mato na moninga netela na mosusu amwa likolo bwe sibiu na misu bauta ntili bayaa na bangwa mambuto alobi wana eza lokuta wana mpo bakangi ye ntaa nde eta naza nango assassin kutu azali malamu par rapport na ye donc ndenge ozali koyoka ke awa na masina mobimba élément à craindre ezali kaka bobele monsieur komone simon ndeko mobali oyo azalaki ye na mama na ye bango ye aye abimi aye abotoli ye telefone na lipapa après avoir kobotola telefone na lipapa
bazwi nzungu ya maya moto oyo ba mama balambelaka ti ya bwakeli ye na mama na ye lokola bango nyonso bakomaka kaka ba innocent na maboko ya la police boyoka ndenge azalaki kowangana simo nani azikisi bango moto nga asalaki loko te ye moko ayebi bato oyo bazikisaki ye ye ndenge aboye bazamamu na bango babundaka barabe na baamerikain nga kaka kota mama ezalaka koto ya bandundu kuna bamoni ngai bakomomenase ngai ntango mama ye elekaki basopelaki ye bati ntango bando abunda ngai azalaki te eza bando abunda bango na bango baya mikie lelo mpenza tokotuna kaka motuna na bamagistrat ya baparke ya kinshasa bato ya boye ntango bayaka na maboko na bino babimelaka na lolenge nini to mpe bino moko nde bopesaka ordre ke babi kasi mpo na ka ya simo bana ya masini na balobi akende ververt mpo place na ye ebongi pembeni na bango te Boni mateke tozali na centre ville kasi ezali nango vrai avenue Kalembelembe ekoma mabulu mabulu etana yango ekoma kopesa pasi na baisager ya route oyo jembaka tembo mpona reportage Avenue Kalembelembe mwana nyonso ya Kinshasa ayebi avenue oyo pe yango nde ememaka mpona kokende na pédiatrie ya Kalembelembe kasi modèle ekomi bino moko bolukela yango kombo pamba te mabulu ya minene minene esalemi awa kaka ne bokoki komona na bilili bashofer bazali kodinda dubu botala lisusu diu oyo kutu bozali komona boye mpo mvula ebeti te awa soki mvula ebeti bondimela ngai esika koleka na ezalaka te mpo modèle ma etondaka awa ezalaka nde somo nyonso mpo bakanivo ebusha mpe moto ya kolandela yango azalaka te alors ke nzela oyo ezali na importance ya makasi mpo na bakinwa oyebi te soki awa botozasio bakonzi te toyebi te me toyebi te toza bakonzi na mboka me mabulu boye ndenge mai ezotonda awa bato moyenga koleka kutu eza te tala awa nyonso tubu kura mai esetoli kura awa moto akokangama terase yango oyo mai etondaka biso awa bakipaka biso te nzele be babandakala tomonaka bango balekaka na bango awa bakipaka biso te me fala basala biso nzela oyo ta bashofer bazokima nzela bazokea nzela mosusu eza bien te antuka bakonzi ya mboka bokita nano na veni Kalembelembe mpo na kotala modele ekomi ntango mosusu ekolobela bino quelque chose pamba te na ntango bandeko bazali kobelela ntongo butu moi mpo na eta mabe na yango ntango mosusu bozali komona lokola bazali kosala nde maseki alors ke nzela eza lisusu malonga te ekozala malamu mingi soki bokiti mpo na kopesa solution afin ke koleka na awa ekoma kosalema na kimia nyonso boye te bandeko boya kobongisa avançons seulement polobi ekoleka lelo selon rapport ya ministre ya affaires étrangères Christophe Lutundula alobi boyeko 503 congolais oyo bavivaka kuna na mboka Ukraine bakoti na Pologne mpe epesaki pasi mikoleleki komona bango kokangama na frontière kasi Union européenne asali recommandation yango bakoti kuna Conflit ya Russie na Ukraine et komi ko beti sa monde entier mitu mingi mingi Afrique surtout ndenge ba africain bazala ki bloqué na ba frontière pona kobo ya bango ba bimana Ukraine na kimia nyonso en tout cas etungisa ki Afrique mobimba na yango ministre ya affaires étrangères Christophe Lutundula a fait le point sur situation ya ba ressortissant congolais na Ukraine au cours ya 43e conseil de ministres oyo salema ki vendredi 4 mars 2022 présidé par chef de l'État Félix Tshisekedi. C'est le rapport naïe. Et Ezali basé na ba démarche entreprise sur le plan diplomatique na ba action menée jusque là pour na quoi assister ba congolais oyo bazana Ukraine oyo majorité Ezali ba étudiant. Wapie pay. A talisi que près de 533 compatriotes congolais ba réussir bongo kokota na Pologne. Et salemaki par recommandation ya Union européenne kasi ba kozala na Pologne pour na 30 jours ya pamba en attendant bazonga bongo na République démocratique du Congo. Asi pona 12 étudiants congolais répertoriés na université Sami State située na 800 km ya frontière ya Pologne ministre Alobi Boy et si a informé ba autorité académique ya université wana basa la ba possibilité nyonso ya ko évacuer les 12 étudiants congolais oyo batanga kuna kasi ezala bongo na sécurité ata mabe moko ekomela bango te boye bake repatriement oyo ezali penza pona conflit politique oyo ezali koleka entre Ukraine na Oh, il s'est déjà quelques semaines. Koka mwa makasi kobengana batu nyonso oyo batekaka tout au long ya boulevard Lumumba kuna na district ya Changu boye bake. Bazongi na bango lisusu kotekela alors que bazalaka exposé na ba danger ya ndenge na ndenge. Sa roma wete
pour le reportage. Bon, si quoi tolo ba kinyango tolo ba tolo baté lo baba mama ça. Attends modèle abo tolo baté. Tokolo bakaka poso ki tolo bi angote e kozala neti tozali encouragé makambo oyo bakonzi bazo telemela pour que batu bakoba toujours ko salela yango. Et sali même pas un mois to mona ki bakonzi ya la police ko bengana batu nyonso oyo bazali kote ka pembeni ya makadam to pele lo ya ba boulevard na souci se moko ya ko prévenir pour que ba accident ya ba mort d'homme et sale makalisu soute kasi ya pasi pe ya ko kamwa ezande que awa tozali na kingasani ya suka bino moko botala ndenge bateki batandi biloko na bango na katikati na boulevard tala neti oyo azote kabude na ye a l'aise abosani ke azana kati ya nzela ba mama oyo kutu batandi masangu na bango bazo bosa na risque oyo bazali ko courir kati nesika oyo oyo kutu na ngamu na ye kaka liboso ya poste de secours ya courant nde bisika monaki malamu yako yako tia dongo dongo na ye pona koteka e bongo tango likame koko ya o bakonzi ya mboka kasi motuna ezake kuna na kingasani ya suka wenze ya mobutu ezali wenze ya indupe ezali eske soki botandi biloko na bino na kati na wenze bato bakosomba te nesika boya ko s'exposer na danger ya makasi boye vraiment en tout cas boye te bino bayeboza kokoba kaka na kotanda biloko na bino na kati ya makadam boye bakeboza kotia bavi na bino na danger ya makasi yango tosengi na bino bokota na katikati ya bavenu tope na kati ya bawenze pour que bozala épargné na makama oyo ngongo yango ekoki tokitaka na bino na kati ya 20 information ya mokona lelo. Merci pour na confiance na fidélité bozali kopesa na magazine Pro Congo bo comprendre que to comme na suka ya présentation ya magazine ya mokona lelo tika na pesa merci na équipe technique pe équipe rédactionnelle les ali ko sala mosala très kitoko oye komi bino na bandako kaka ndenge na ebisa rabino 2022 ezali toujours année ya toujours surtout na mois de mars pour na ba mama nga boyo luzolo na lela bino amor.